Iyo. Chef Koutimi, Iyo. Iyo. Chef Koutimi, Iyo. Iyo, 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 Nye. Mabele ya biso moko, Toni Gimia. Yo, Senko, ozali Église catholique. Kokota na yo awa, nga inde na pesa kyo mabele, sali Église, bongo la bapaka nou bakoma, ba Christ. Lelo yo kokota mabele ndenge nini, na pesa ye memo. Ke sokyo lingi, kowele la Congo, pesa ba chef Koutimie, chambre de chef traditionnel. Ere Senko abandi koloba awa mingi mingi. Yo mona ngai te ngai nde nazala yi leader na ba chef tokenda yi na Senko. Sena wana omone zalinda koyo ba chef Koutimie ba kozala. Soki biso ba chef Koutimie tous les tribus. Tolinga yi komise presente na Sena wana. Désordre ko ya wana. Chef Koutimie ya yambo. Ezalaka chef de l'état. Ye a signé apesi na ensemble. Ensemble a adopté apesi na Sena ba adopté sili to récupérer Sena wana biso to vandi ngonga to vandi na Sena wana batu bakolia bakomela bitumbe kosila désordre kosila poto ko banda ko répertorier. Et voilà, c'est un mingi zalarana bisona bino soeto kutani ni susu pona kosola masolo kitoko oyo bosepelara nango na chaîne abino Congo Kimbangu na émission Les Savoirs oyo zalara bongo présenté par Jean Sima Kessa, hein, votre humble serviteur. Bambote na bino ebele bisika o wapi bino bozali, hein, na monde entier totel pe bandeko ya Afrique awa bandeko ya Congo. Bambote mingi nazali bongo na ba chef Koutimie ndenge bomesano ndenge zalara kaka respect na bankumu kwa tozana bango toko sola na bango masolo moko ya malamu etika tena pesa bino nyonso tuba bonne fête ya le 8 juillet wapi to fête ki yango bongo na nkamba mekasi recommandation ya mokonzi wa bula lobie boko sambela na ba paroisse na bino moko ndeti ngana zalangi na ngana paroisse na ngaya oyangaba na ibite yo so zalangi na paroisse nini voilà nazali bongo na ba chef Koutimie Gisupa Eric yende mtu toko sola na lisusu lelo na masolo kitoko oto za nango pona ba chef Koutimie to moniete ba chef Koutimie bazali na basoza se bele ba chef Koutimie ba kota pe mwa ba division ba chef Koutimie pe ba koma kowela na mabele londe to linga to eba yango mbote nkumu mbote journaliste boni sante sante kimye ezali na yango na ngolu ya nsambe yango wana tozo solola balobi nkumu Gisupa pasolaka mikro na ba masesa wa somo na ba proverbe ba makasi ozalaka nango ndenge ni iseta en tout cas Nabiso tolobaka soki omoni tata abimi bulumbu libanda kobengana mbwa seke o mbwa azwi na ndako eleki munene seke soki omoni biso awa kosangana awa toya koloba na yo elingi kolobake minyoko oyo tozali na yango nde tobimi libanda kosenga na bino bana na biso botanga totinda me bamboka musika tosenga na bino nini bokosala kati na biso nde toye komona nawa na bankumu bauti bisika ebele ndenge tozali awa tozali na ba provincial ya oauti Nord Kivu azali awa chef muini tozali na provincial na gauche na ngai ozomona ya Kasai Central. Tozali na mususu ya Kishasa na ya province ya Kwelo Kwango bazali awa ba Congo donc tozali kaka koluka lolenge nini Congo ebika yango bozo kutana kaka bino nyonso tu ba oye ba province tel ba o nyonso tu donc bolingo wana eza makasi na bankumu ebandeli ya bolingo ezali na bankumu esuka pe na bankumu po
ezala ke panzana na bino nyonso me boche barriere yango nde bolingwe tourna kana biso mesiko tolingi ke panzana na bino nyonso na kongole nyonso na africain nyonso tumuna waka na iseta ba chef kutime misusu ba yaka kakaka tuebite nini oezalaka na kati ya iseta poke nobo yambaka ba chef mingi ba yaka kotala kabino. En tout cas, merci mingi papa journaliste. Iseta ezali union de chefs coutumiers africains. Union de chefs traditionnels africains. Lolenge nini po ba chef coutumiers baya katoya kakokuta na problème na biso ezali toluka développement ya mboka ya ba entité na biso ebungela biso wapi. Po baloba place nde Boliaki mafuta nzo i place ndembele ebe etikalaka. Tolu katozali seta bit na yango ezali développement nde omoni. Tozali na arrêté ya ministère ya culture et art. Tozali na ministère ya agriculture. Tozali na ministère ya environnement. Lolenge nini tolona banzete, lolenge nini tosala bilanga. Lolenge nini yango wana toyaka kokutana toyeba. Eske nani a aidé biso nani azangi ku aidé biso projet na biso ezali lolenge nini. OK, merci mama Mwilu Isomina na Italie aussi à Maître Léon David na Irlande kuna ba association des chefs traditionnels africains ezala kapé mo mingi mais toyeba ka na kombo ya ANATC sikoyo bino boyoko sala iseta pona nini. ANATC ezali les autorités traditionnelles du Congo. ANATC ezali créé na 1960 ngonga tolingi ko kende kozwa independence ba mindele basenga ba sengelaki na bakolomboka ba mfumu ntoto bakoloma bele. Nde bakoko na biso na biso to remplacer bakendaki kozonga na bango balobi pona nini to sangana kate nde ekomaki i ANATC les autorités coutumières du Congo biso pe tozali na kati mais soki omoni seta eko bima to eko kalkile ANATC solo bakoko na biso basanganaki. Lelo biso tozali ko continuer ko sangana. Me bit na biso ya ko sangana bit ezali nini? Toye komona ke tozali ko sangana fete ezali tokende bomeli masanga. Mer tomeli masanga bamboka na biso bazonu ezonuna na ki pauvreté ifale to luka. Association nini tozwa mikanda ya leta na makambo etali développement. Nde toyaki ko sala iseta Union des chefs traditionnels africains pour le développement. Développement wana ezala ke na Angola kuna tozomona bazotinda bafufu ya masangwa wa baloso tutuni bango bino baninga bosala kandeni bango bayebisi biso biso toyebisi bango ndenge nini biso tosala kamalemba ube poto ube lituma nde esali ke to sangana tozala kaka limite na Congo te metobi manano libanda ya Congo totala bande kona biso ba chef traditionnel développement na bango évolution na bango bazo ko évoluer lolenge nini nde totika kya na TC metozali bazo les autorités coutumières du Congo eto yaki komona na na TC ezali eloko moko boye ezali koluka ba fête mbongwe pesama na leta biso boye depuis le temps là awa na kati ya capitale ezali na ndako teke ba chef kutime ba koki kolala ya association ANATC ezali te elanga moko te bon toko banda biso nde ba kolo mabele biso ba kolo bilanga toko zala na association ezangi projet pona nini nde to bimaki to banda kotinda maloba na bitandwe ke ndenge oyeboye omoni munenga msuolo bite ba chef bazali na bumoko kuna toke ndego tuna bango kom tozali na ba rege ya bitabe pona kolona toke nde topesa bango tola kisabangolo lenge nini ya kolona ke bimisaka regime moko ebe bandiko bimisa 5 regime di regime nde ozomona iseta donc na ANATC bozalaki na boyokani te
chef coutumier aswana kate abunda kate ezali lelo yo landi peda bolo bio kokoma mulakisi me mutu mswa ekolobate ngana kokoma na nga mekanisien bona banda ko reparer moto na reparer mutuka na reparer maswa na reparer avion na reparer donc différence ezali yo zali mulakisi olandi peda okobanda kaka kote ya bana klaso suki wana me mekanisien azali na ba branche ebele azokende biso toka bwana te tozala na bumoko toliaka tosololaka meleloyo na baide moko te yango wana bino mokende na mpanzi iseta iseta eza mere iseta ezali union de chef traditionnel africain emeli na anatese na kati donc soki tozwi développement iseta ndekolo bolingo tokobengana anatese ba association nyonso ya bankumu yo tomoni mabele na yo ezali malamu mpona kolona nguba ale toloni nguba epai na yo yo tomoni boye comme biso toza na développement toponi mutu te donc iseta eza mer ezali panafricain ezali na kati ya Congo pamba te ebimi na libanda omonaki Rwanzola meso ayaki omonaki oyo ya Brazzaville ayaki omona ngai mpe totambolaka omoni nga na bashefu msu ya Congo mosusu donc tozoluka développement oyo ekima kati na biso baeko surnome biso kombo ya mabeke bandoki bon awa na Congo boza na combien d'association awa na Congo tozali na 4 associations reconnues na l'état ezali ANATC, ISETA, CNDCC, ODAC bazali na ba arrêté bon pona nini bosala te lisanga moko oyo ezotala ba chef nyonso tu oyo ya Congo Meli sanga moko yo nyonso ezotala ba chef ya Congo ANATC ezali soki babengi wana ezotala ba chef ya Congo biso pe comme tozali na Congo me ba association wana ezali nini lelo yo tozali Congo moko ba parti eza kombe me parti nyonso objectif na ye wapi akota na kati ya gouvernement me pona nini basala parti moko te yango na ba parti ezali ebele donc iseta ezali mère ya ba association wana nyonso pamba te ODAC azana kati ANATC azana kati CNDCC azana kati est-ce que bosala kapé bosala institution moko oyo etali ba chef traditionnel merci journaliste que ce wana otuni ke boza ba association kombie oyoki na lolemu ekominga kilo ba chef kutimie tokoki kozala ba association te ba chef kutime il fallait tozala institution ce que les kambunyon swe kosale mana Congo il fallait tozala impliqué na moni depuis création ya iseta ba memo tout partout na gouvernement kokende ezali to senga ka ba chef kutime ya Congo tozwa institution tozala na chambre sena wana omoni ezali ndako oyo ba chef kutimie bakozala pamba te sur 400 et quelques tribus ba oyo bazali na bakozala ba... to pe bokosala oyo ya bino ezala sena na chambre pe ya ba chef kutimie institution balobi nini lelo oyo bino ba journaliste bozali na ba humidité moko institution a part ya ba journaliste ba avocat donc yango pe biso ba chef kutimie lelo oyo mavanga oyo ba desordre tobengi na bina mnoko na biso ya kikongo ke mavanga munandinga soki biso ba chef kutimie tous les tribus tolingai komise presente na sena wana desordre ko ya wapi poto koyeba makambo oyo euti wapi Ituri kona yo chef ya Ituri tozali nayo benga mwana na hotel benga mwana na hotel tolingili suli kambo oyo soki e continue biso tozo zomelaye likambwane kosila likambu nyonso balingi basala tozali implike omingi mpe ya bashef kutimia bazosala mabe ya situ mingi baoyo bapesa bango bamabele te chef kutimia mabele oyo oyo yo ozali lelo yo mpe ndenge ezali boye nakoloba chef katela ngai mabele na tonga ndako chef kutimia atekaka mabele te asedaka
chef coutumier a été carté. Pour chef coutumier, ce qui a été qui m'a belé, a mis tekit. Chef coutumier, yende m'a belé. Yende batubaya kakosenga, tolingi tolo na nguba alakisi. Siko ye soki ateki mabele, lobi nguba masangu bogolona wapi. Chef kutimia seda kake, tonga wana, okolia, okomela, okosala bilanga, okosala misala nyonsa. Siko nini kuhiko senga pona kosala institisyon wana? Institisyon wana ezalibisote, institisyon wana esenga kanano, numero 1. Chef kutimia ya yambo, ezalaka chef de l'état. Ye a signé, apesi na ensemble, ensemble a adopté, apesi na sénat, ba adopté esili. To récupérer sénat wana, biso to vandi. Ngonga to vandi na sénat wana, ba tu ba kolia ba komela. Bitumbe kosila, désordre kosila. Po to ko banda ko répertorie, ko yeba mutu wana kendaki na pays tel. O a kei ko sala renyo, tata na enani, mama na enani. Yo chef kutimie yo tozali na yo na sena, wana batu ya groupema na yo. Likambuwa na topesi yo, benga bangona mboka na yo, yako pesa biso reponse. Mepona esale maizate kaka yemo chef kutimie nimero, eana yemo akozo baide wana keno asale esenga, binonde bo kotisa, mikanda kuna po keno ya sala mo. Tokotisa ba memwe zali, ba akize na zali na yangwawa, tokotisi defa. Ere senkwa bandi kolobawa mingi mingi. Yo monanga ite ngai nde nazala yi leader na ba chef tokenda yi na senko koyebi sabango bino bozali institution te bo pesa mi pendingi saboko ma leta te na Congo yo senko ozali église catholique kokota na yo awa ngai nde na pesa kyo mabele sale église bongo la ba pakanu ba koma ba Christ lelo yo kokota mabele ndenge nini na pesa ye memo ke sokyo lingi Kowele la Congo, pesa ba chef kutimie, chambre de chef traditionnel. Memo wana kaka moko, eke ipe te na presidansi, topesi. Soki li kambweye, boki mela na biso. Po biso nde pa gardien, ya terre. Yango wana tozali kolite, na bino batuboye kola, bo pesa biso mi Congo a, ba ye binini. Mais soki tozwi chambre ba chef le ba association anezali momoko na ba chef lokola mama alambi biloko me mikodi wana ya soso acheli papa. Ok, merci Nkumu. Ba chef kutimie pe bazela ka soifé du pouvoir. Ba chef kutimie, oui. Chef mutu ba bengi chef kutimie azali chef banda kobotam. C'est quoi qu'on a la soif du pouvoir nini? Mais ils allaient en Europe et peut-être au coup nazo ou la yamboka wana ou akuma chef kutimi na mboka wana. Ils allaient en Europe. Kwa wela wana zo mona bino batu ya mayele. Bogo benga moko ke omoni mutu wana ye a ye kolate yo ko. Ils allaient en Europe na mboka to mona ka yangope ke no chef kutimi nazo ou la. Ba partir bo bandi ba election ba nini okolukande kona yo kuna. Azala chef kutimie poyo bima uko madepite. Ezabongo, biso towela pouvoir. Pouvoir babota makana yango na fami renyante. Siko ogo kendeko wela ango na fami oyo ezali renyante te. Donc kutimie azala ka deja na pouvoir na ye banda libungu. Banda nzambe asala pesika libota wana biblique ma ezali na libota ya, ba, ya levitique. Oh bobengi mukanda ya barwa. Nde wana ba chef kutimie. Barwa wana ba chef kutimie. Sur 24 communes ya Kinshasa, mais tomoni ba pesika kama partition moko ya 3 communes oyoyo bazala ba chef kutimie. Donc ba chef kutimie ya 3 communes batala ba commune wana. Pona nini? Merci papa journaliste. Problème ezali wana ezali nini? Mutu ba bengi chef kutimie c'est que yonde mabele. Tozwa lokola commune ya Gombe. Siko yo koloba ke ozali chef kutimi ozo jere banani. Mabele nini ozo tala. Mutu na mutu azali na lopango na ena mikanda na certifika parcelaire. Yo go kende koloba abomi soso nae, abomi ngulu nae, taba nae. Ago pesa yo lo kolote, azana drua nae. Seke ngonga mabele na yo esili. Ozali li sou chef te, po loi fixant statut de chef kutimi so inatali article 5 ou bien 6 elobiboye. Chef kutimie oyo azali na mabele te, na zamba te na maite oyo batu na ye bazali ko vivre, azali na ye lisusu chef kutimie te.
Siko yo lokola gombe. Mutu wako bima chef kutime mabele nini osokere. Lokola lem, matete, ba, bangaba, mabele nini. Yangu wano mwoni tuwa kominu wana, monga fula, nsele, na maluku. Po monga fula kuna po kende bako ngobe espase ezali. Mabele ezali batu na eba zo sala bilanga. Maluku mabele ezali batu na eba zo sala bilanga. Nsele idem. Batu na yo soki bazali ko sala bilanga tembo kawane komi vil. Eloko nde tozo lukatoza la na chambre de chef kutimia yango wana. Toko sala nini. Toko repertorie. Na Kongo mobimba kombie de vil. Me mabele wana poe ya kokoma vil. Seke ezala kina bankumu. Mm. Bankumu wana lelo bazo vivre lolenge nini. Siko yo toko cha mubeko moko yo baba nda kozwa 10%. Ya makambu nyonsu ezo salema na mabele wana, poba koka kosombe la nation, oyo nzambe apesa bango, poba lia na mabele wana, basaki ya loso chakumwa, basaki ya fufu, biloko ya kolia. Sikoyo ifaleza la repertorie. Meleloyo komi inite, na bino batu ya mayele, bochabiso mkongo, lelo bazali kosufrir, po lelo mutu lokola ya ya gombe population ya gombe azali muteke azali muumbu au kende kolia wapi me monite nkumu na ndengo lobi soke komi ville me bino pe bozo pusana bozo kende sikoyo eh, soke komi ville tradition na biso pe zo kende kobunga bozo mona teke danger mo ezawa me yango na tolobi fale tozo chambre de chef utimien et comme institution to lobby monde yoki mabele bouye donde to mona apena ba mboka ndengo mona Nigeria ndengo zo mona Afrique du Sud ndengo zo mona Benin ndengo zo mona Mali likambu nyon so po baloba reference na ba chef kuti sko mama na likambu pourquoi bokabola mabele ya Congo na ba différents groupements merci sikoyo Mama Botibino, biso nyonso ba kongole toza tata moko, mama moko. Eloko nini yeko kabola biso? Yo lelo babota ki yo kombo na yo journaliste jansi. Mena nakati ya libumu ya mama, ndenge abota ibino metre pe azali mulakisi. Na lelo bolala abino nyonso mbetu moko. Mungana oye bate, boka bwana bambe tupamba te matirite. Bokomi na aji ya matirite, seke mutu na mutu azwa mbetu na ye, hoyo akomi na tongo alobi papa angai na kotonga ndako wana. Papa Monika mwana mubali hoyo akoki deja. Nangonga alobi ya mitonge landako, seke bubangi ezalite ifali abala mwasi, asala faye na ye. Bon, ngonga asali faye na ye. Faye na ye wana alobi bakomi bajansi bakomi ebele. Ngana koloba bon jansi yo, talaka, Libota oyo. Okomi groupema. Ngai pe na komi groupema. Wana pe groupema. Ndenge toka mabele kabwanaka. Me batuo nyonso ndengo monaka tozali libota moko. Me feto komi mingi. Nde ba groupema pe koma mingi. Lelo kokigo kreye groupema te. Soki ozali na famille regnante te. Ok, merci nkumu na moni ete. Ozana maramwe bele ba chef koutimi baza musala mingi ya kosala. Mekasi ndega bolobi soki toko bokomi na institution na bino nde makamu misusu toko eba ya mingi metike totolo ba fete ya le 8 juillet bokendaki fete ya le 8 juillet to bokendaki te merci bona mona kabino bozela ka mingi pembeni ya eglise kimbangiste oh biso eglise kimbangiste toko ki kozala musika tende bukoko na bisoto mtu azangi bukoko na ya azali ya kokufa tokendaki le 8 juillet ba problem ya ba moyen Toko kiko kenda ka kozela na barete kotuna mtu kaboe. Nde batoyo ba prometa king biso ba kokiko ede biso. Mikolo angwe ye kokoka ba moni ba kozela na entere kunate. Ba pimeli biso mwa ede transport yango wana tokenda ite. Omoni tokota nina ba chef lelo tozo kalkile le 12 octobre wana penze kozela butu e kokoma moi. Moi e kokoma butu. Tika nazo nga mwa simamuke soki... Bolingi bo déplacer to moyen de transport mo bo e mabino ti na mo distance mo musika
bosala kandenge nini bozwaka financement na l'état ou bien bozwaka kaka bino moko ndenge bo na association na bino awa biso na Congo ezali sangolo zako donc yo moko ndenge obotami ozali chef kutime yo moko yeba kokata zamba yo moko yeba kotonga ndako l'état mukolo moko te oyoka ke l'état zopesa ba chef kutime mituka osi oyoka ango Mubabise le kaka tous les villes aussi au monabis moko ya kokoma les chefs traditionnels ou bien les chefs coutumiers eza la ministère au bacheke ya ba chef coutumier na mod yo si au monabis ya kokoma ke ministère des affaires coutumiers au monabis au monangote mais ce que tali ba ministère nyonso bazali na babis binonde ba négligent mais négligence au moni maladie bobeli na benga kango sangati Bozana kimia. Voilà, bon, mais vous soutenez vraiment ba kutimie pour que ça la vraiment malamu mingi pour eh kokumisa bango ko honorer bango pour être bango bazali bankumu batali mabele to komi na suka fête le 8 juillet oyebike te zalaka liwa ya papa diangenda kuntima na ebite oyebi yango papa toyebi yango toyebi sakio ke tozalaki na souci mingi bankumu nyonso oui. Baloba kakolela ya mukolo pinzoli emona na kana motema na misute. Mhm. Mekasi likamwa pasi tangu nzoto ya papa diangenda eyaka bande ko mingi bakinwa pe ba oyo baza mingi na changu babambaka yango mabanga na bino bakutimie. Bomona ka ngondenge nini? Menzete ya manga soki mangete li babambaka nini? Mabanga Ce que je veux dire, c'est que je veux dire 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 que je Ce que conseil ni yo ko ki ko pesa na bandeko nyonso tu basalaka eloko wana o babambaka mbuma ya kotela wana libanga bosiko na ko ki ko yebisa yo en tant que chef coutumier ce qui babambaka ça ou bien lelo mi bale bazali anzi ba o nyonso bakenda siko me bandeko na bango ba koyoka ce to lobi lelo to lela ga lisumu adana eva adana eva bazala lisusu te me biso ne to tikala oh papa diangenda pe ago yako kufa lisumba la mi balete bazanga ko ba ko bamba mabanga awa yona nga inde to tikali to kende kuna to kuta eto banda kozela la iswa merci nkumu message na yo ya suka na émission au rapport ya CG au tolobil par rapport pe ya souci na bino bakutimie bozana ngo par rapport ya ba association na bino oyo bozana ngo pe na ba projet bozana ngo ba idée bozana ngo message ni oyo koki ko pesa na bandeko bazolanda o pe bakoki ko soutenir bino surtout likambo salinga pas likambo moyen de transport bozala na bisi na bino ya bino moko oyo ko aider bino pona kotambola na bisika oyo esengeli botambola Merci papa, tu peux si nan mbote bandan na chef ya secteur te na suka gouvernement. Na bino nyon so bana na biso bandeko na biso. Bosunga iseta na makambo etali agriculture, na makambo etali reboisement, na makambo etali ba forage na bamboka na ba dispensaire. Tu peux si mbote mingi na mbuta kasa kasa. Tupesi mbote mingi na papa Kiangala, na papa Mafu, mbote na mama Louise na Paris, deo zalina yango ya koluka lolenge nini bankumu bako kiko bika, maboku ezali ya kofongola. Nzambi hapa mbola yo, afongola misala na yo po bisoto bika. Merci mingi na papa Kiangala, banda tukutana kina nkamba, bachef balelaka yolo kola, tondolo na, mune, na munoko ya malade. Kimi ezalakati na yo, Oka nisaka biso ba projet tokotinda. Merci mingi mafu. Kaita, ba ideo zalina yango potobika nzambia pambola yo, bakoko bazala na yo, pamba te bo kanisa biso, ise tasoke biki, kongwe biki, Afrika eko biki. Antuka nzambia bate la bino, bo luke la biso ba projet, pamba te soki bo zali kotika biso boy. Yo koki kozala na ndako ya malamu te tata botio na mama botio bazali na kati ya kokoso ezala kapasi
esengo na bino ezali lobiko na biso. Me biso sikoyo tokufaka na pasi. Na ba kongole nyonso bazali na ba pays étranger na ba mindele boyo ke la biso mau. Bosenga biso ba projet tokopesa bino tozali na yango tokotinde la bino bwe de iseta ezali na makambo etali développement tosala bilanga ba maziba to protéger bazamba me ba tozwa ba moyen yango ana tosengi na bino topesi mbote tosengi pe kimya na Kongo mobimba bakoko babatela yango totondi bino botondi topesi pe mbote na ye moko mokonzi ya bule simoki mbangu mbangu dia sweka mutombe oyo ebomba naka ekomona bino nyonso bobatela na pesi pe mbote na mama Filo azali ko lambela ngai ndambu ya fufu pona zwa makasi ya kotambola na pesi ye mbote babi wana reine wana mama Ren Filo njo Filo njo mosek yende Ren na pesi ye pe mbote na bino tu ba journaliste ba oyo bakobenga bobenga na numero 081 085 56 bokozwa biso rapide obokozala na ngo ntina ya mituna misusu tokolimbola bino bozali bana etikete biso er tozopema nano tozali na ntina ya kwede bino bino pe bozali na objectif na bino bokwede biso tosali sana onazalaki na ngo papa yango wana nzambe abatela bino abatela pe biso abatela pe kongole nyonso azali na bapei mususu boya tokutana watotonga Kongo na tondi bino botondi merci nkumu biso pe totondi bino botondi ya mingi pamba te kokota na ndako ya bakoko yango nde eza benediction mpona biso iyo chef kutime iyo iyo chef kutime iyo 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 nye mabele ya biso moko toni kimya. Voilà, boki siloga ya iseta ya bankumu ndenge balobi mabele na bango moko balingi kimya yo muta makelele to boyo na mabele na biso awa yo mutu oyo oyaka kotaki songi songi to boyo wana alobela mingi banoko po bino boyaka na bokabwa ni vraiment ya awa ya makasi ezalaki ngai wa bino Jean Sima Kesa wa bande ko présenter émission le sava oyo ndeko oyo aza sima kamera na robosa na ete ndeko gile kunzwe tuna Niklete Tangwa voilà na la princesse Niklete aussi na salue kuna ba big salutation na le oui j'ai fait monene oyo bande ko bele bakenda kuna na nkamba pona ko kota na mboka oyo to bengi nouvelle Jérusalem bonne fête na bino nyonso tu ba mama Iswami na ba maître Leon David na Irlande aussi a papa Kelly na mama Lina kuna na Allemagne na bosse ni bino te ba bonne fête na bino papa la mère même morale voilà ndé na lobaira carton rouge na pesa ngona batu nyonso tu oyoyo bazo ndé ba kumu ba lobby ba lingi kimya ba tamakelele tu Il y a un peu de temps. Papa, tu m'as dit que tu es un peu comme ça, tu es un peu comme ça. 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 Tu es un peu comme non, je suis allé voir un homme qui est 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 parce homme qui est un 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 homme qui est si vous avez un bon moment, vous pouvez vous faire un bon moment. Vous pouvez vous faire un bon moment.
Pourquoi pas? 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 Voilà, Omane, donc chef coutumier basé ambiance en makasi. Ok. Tous les maître Lyon. Et ça toujours, et le comoko, c'est-à-dire, Bayembi Angol Susuboui. Mukonza Zala Awa, Yabiso, Azalawa, Yabiso, Azalawana, Yabiso, Mouéli Gikalpa, Mouéla Bigé, Mouéli Gikalpa, Mouéla Bi, Mouéli Gikalpa, Mouéla Bi, Mouéli Gikalpa, Mouéla Bi, Banama Kiki, Ki, Banama, Bisoto Kitiango Wapi, Awa, Yangwan. Voilà, merci à vous tous bien. Ba kutimye baze bele ya o kiyanzi o swahili awa o kiluba ezali donc la fois passée bolanda ki teke ezali mkarme bazali awa eh einda kamabe awa eh pe bazali na mwa kanda po to pesa bango mkongo tutala liboso eh to benda bango pemeni kato rouge ndeka ka pezo pesa mala mutu nyo sotu oyo ozo finga pona yave sa definitive smoke mbangu kyanga ni kuna papa pema na kiti na oyo kibokonzi pote yo zali nzambe ba o nyo sotu ba finga ka eglise kimbangi step ne tu boza na kato rouge ndena lo bagi to ko lemba te to zana bino ka toujours pemeni pembeni wana po chaleur ko zala makasi merci mingi na Eliane eh la princesse. Voilà, Eliane la princesse na pesé ba mbote et belé et si à papa tabou hein papa tabou kuna na Italie aussi à maman mbakulu na Italie kuna avec maman magabi tout ya batoute mon vieux banzouze Tony JDK ba big salutation na yo et belé papa louvezo designer oyo azo pesa image ya église na ba t-shirt sa kitoko na ba kepi na ba chemise hein ozape na mutuka na yo azi apetele mo design moko wana elongi ya papa smoke mbangu donc afrique mobima donc yé vraiment identité abosa na kangote bande kotu ya amérique papa tisera na amérique révérend hein oyo pena yé bokonze utaki kuna na source et pas aimé sa divinité aussi à maman non si te kazaya aussi à maman Karine te kazaya kuna ba mbote na bine belé bande kotu ya amérique na lingi bino mingi boka makaka na kungo kimbangu boza makamba kito soki la iswa yete tukukuta haka na bino à la prochaine ciao.